tokumisa nzambe. Ndeko na nga mwasi kota tokumisa nzambe. Ndeko na nga mobali nazozelaka yo tokumisa nzambe. Mosali na nzambe kota tokumisa nzambe. Haleluya. Alléluia, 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 alléluia. Ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, ndeko na ngai kota tokumisa nzambe. Ndeko na ngai nazozela kaka yo. Ndeko na nga na Amerika kota tokumisa nzambe. Ndeko na nga na Oceanie kota tokumisa nzambe. Ndeko na nga na Asie
kota tokomisa nzambe. Ndeko na nga na Europe, kota tokomisa nzambe. Ndeko na nga na Afrique, mosali na nzambe, bana na nzambe, kota tokomisa nzambe. Ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, banda ko belela lobaka ka Saint-Esprit de Dieu. Onjolo bela nini na kati ya moumbu na yo. Saint-Esprit de Dieu. Yondo loba tikete mosali na yo azala kaka canal instrument. Yo ngi ko utiliser na kati na biso. Longola bo moto na kati na ye. Longola pensée charnelle, pensée ya nzoto na kati na ye. Tikete molimo mo santo lobela ye. Papa fongola biso pe écoute spirituelle. To yoka ainsi dit l'Éternel. Ndeko na nga moso zo prier. Ndeko na nga mobalo zo prier. Soko lungo yoka mungongo mutu okoyoka kufa. Mais soko mungongo na nzambe mutezo loba. Ndeko na ngai okozo eloko moko. Le msusu bande kozela lelo. Ekoki kozela pe le msusu jour moko ya réponse ya likambu yo bande kozela. Ndeko na nga mwasi banda kozambela. Ndeko na nga mobalo zo sambela. Mosali na nzambe msusu bana na nzambe, bana Afrique, bana Congo, bana Angola, bana Congo Brazzaville. Tozo sambela. Tozo bele la présence à Saint-Esprit de Dieu. Tozo bele la présence à Saint-Esprit de Dieu. Au nom de Jésus. Alléluia. Molimo santo kabanga molimo santo yonde sunginanga yakwata mwesanga zela ya semo etekaina mona kemoyo fongisi bona basanzu kemoyo fongisi bona baburami ndeko na nga mwasi ozosambela bele la présence à Saint-Esprit de Dieu. Saint-Esprit de Dieu asunga yo. Ndeko na nga mobali ozobele la présence à Saint-Esprit de Dieu. Mosali na nzambe ozobelela belela nzambe asunga yo. Nzambe asunga mboka na biso. Nzambe asunga Afrique. Nzambe asunga ndako na yo. Nzambe asunga libota na yo. Nzambe asunga na ba situation tozoleka, na ba problème tozoleka. Nzambe asunga. Ndeko na nga mwasi ozosambela. Ndeko mobali ozosambela. Mosali na nzambe ozosambela. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Alléluia. Bamboye peleki, oh Jésus, et tout m'envoyer, makasi, hey Yahweh, toki no te nanya kolongi sanga, hey Golo, hey Golo, Yesu Papa. Na matange na yo wete na koma kimo na suka ya nzela
Merci le roi des rois. Merci Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob. Papa, merci pour la grâce. Merci pour la faveur, pour l'opportunité sur ce petit biseau, papa Nangonga. Saint-Esprit de Dieu. Papa n'a dit que je ne n'importe qui, je ne les vrais adorateurs. Bon, bah, ça quoi adorer en esprit et en vérité. Papa, Skambangai. Papa, tika tengana za la simple instrument, canal. Oyo télémissile boso peuple na yo. Tika te maloba na yo ndebi malakati na ngai. Tika te yondo loba. Tangu ngana zoloba. Ya solo peuple na yo bana no baloba ezayete. Ezande molimo na nzambe mutezolo bana kati na ye. Ngana za la kake ticket, na za la kaka epave, na za la kaka canal oyo na vanjao. Mbe oyo zo bima na kati na ngati keteza la yo. Papa, bisika bana no nyoso baza connecté na Amérique, na Océanie, na Asie, na Europe, na Afrique. Fongola bango écoute spirituelle. Ya discernement ya parole. Pesa maîtrise de soi, pesa ba fruit de l'esprit. Pesa biso sagesse, intelligence. Tikate parole kobima, ebima parole d'amour. Parole de réconciliation. Parole oyekoya kosangisa pe oyekoya kope sa victoire. Parole oyekoya comme ma délivrance. Parole oyekoya comme ma guérison. Parole oyekoya kisa biso bokonza likolo. Pote yolobi premièrement chercher le royaume de Dieu. Papa, longola biso ba sentiment. Pesa biso ko banga yo. Kotosa yo kotamla na ba principe pe na vérité na volonté na yo. Papa, bandana biso programme lokola alpha pe na suka lokola omega. Tikete nyonse ko kisama na volonté na yo au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Amen, amen, de konanga mwasi, amen, amen, de konanga mobali, amen, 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 amen. Nzamba pambola yo, nzamba pambola yo, nzambe apambola yo, nde konanga yi oyo, nzambe atouche yo okota poto zala elongo. Nde konanga na Amerika, nzamba pambola yo, nde konanga na Océanie, nde konanga na Asie, nde konanga na Europe, nde konanga na Afrique. Na moni ba kombo ezebele, me na kotanga ba kombo nyoso, tout est bon à temps. Na pesi bino mbote ndeko nanga na kolingola nanga na bokebi nyonso na kolandol nanga na bokebi nyonso po maloba oyo ezali vraiment po nanga Pasteur Gabriel Kasakula maloba oyo eza vraiment po na yo ndeko nanga mwasi maloba oyo eza vraiment po na yo ndeko nanga mobali maloba oyo eza vraiment po na yo mosali na Nzambe surtout maloba oyo eza pona communauté nyonso africain pe maloba oyo eza pona biso bana Congo maloba oyo ezali pona biso bana Angola maloba oyo eza pona bana Congo Brazzaville maloba oyo eza pona ba Camerounais ba Gabonais surtout bandeko nyonso oyo nzamba pesi ngolu bayoka lingala ezaloza ndeko mundele ovandi na Europe, na Amérique, na zone place nyonso okutani na maloba oyo. Soko yoka kalingala, la nanga na bokebi, la nanga vraiment ezali maloba oyo ekoki ko sunganga, ekoki ko sunga yo, ekoki ko sunga biso nyonso na ngolu ya Nzambe. S'il vous plaît, nakitisa mwa musique muke na moni za mwa makasi. Ndeko nanga mwasi, ndeko nanga mobali. Nzambe avana na message oyo na koti ba mabondeli, na koti na tuni volonté Nzambe. Loko les message ya temps. Nzambe lobi eza message il faut que nous bimisa message ya temps. Po ngana za solo pe na za maloba. Maloba na ngai moto moko ta kokanga yango. Maloba na ngai fete ya mamokili mobimba. Ba oyo ba yeba kite ba yeba pote mokolonga na koya na boina yoka mutu moko aloba te ngana yoka ka parole wana te ngana yoka baloba wana te Bible banda Genèse tina Apocalypse nzamba kosala ngolu moto nyonso ayoka
banda na Genèse tina Apocalypse nzamba kopesa biso nyonso mokili mobimba ezaloza païen ezaloza mwana nzambe ezaloza na titre nini lokola moto nyonso akoleka na justice ya nzambe po justice ya nzambe tali te kaka oyo ya bana nzambe oyo ya bapaïen oyo ya bapoliticien oyo ya bakombate justice ya nzambe lobi moto nyonso biso tu mokili mobimba yango nzambe alobi na tango ya suka vaya maloba na ye kokota partout maloba ya nzambe ekokota na se ya mai ekoteyama na zamba ekoteyama na likolo ekoteyama na se ekoteyama na bakontina nyonso ekoteyama maloba na nzambe kolando tina kati ya ndako na yo ato bokokende église ata nini oza na religion nini mokozwa ngolu ya koapprendre vérité vérité etali religion te vérité nde nzambe vérité nde yesu ozala oza na religion nini mais okoapprendre vérité yo moko nde okochoisir alobi na tie mabe liboso na yo na tie mpe malamu liboso na yo yo moko pona mais nzambe na bolingo na ye azoyebisa biso topona nde malamu topona nde vérité po vérité yango nde ebetisaka vérité yango nde ekambolaka vérité yango nde delivraka vérité yango nde kokotisa biso na bokonzi ya likolo ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali teme na nga nayaki nango lelo eza teme moko 1 bible lobi tobiba na Babylone na kati ya teme wana bible na nzambe alobi lisusu tolobela conséquence ya guerre conséquence ya bitumba o ya minduki po bato ebele bayokaka guerre bato ebele balingaka guerre mais nanu baétudia conséquence te mais eza na bato lokola bamindele bango basi baétudia nyonso po baleka ndeko mwasi na bana nano introduction ndeko mobali nano akoti na parole te na opesa introduction na okota na ngina zo nanu première étape ya conséquence ya guerre semande na okita na Babylone la grande ndeko mwasi ndeko mobali ndeko na ngai soki nano yobi nzala te tuna bato balala nzala eza na mutu mosusu a famille riche ana tu biloko akolia na ndako yele biloko ya ndako akolia eza ebele me ndeko wana telema ana bakamarade ya bapauvre ati otala ndeko pauvre bandeko wana baatana eloko ta kolamba eloko akolia te ndeko aza riche azolinga abika mpe nameka lelo nga mpenza na omeka ndenge nzala ezalaka biloko ya makasi ya ndeni bolalaka mpe nzala aske nzala ya ndenge nini kamara na yabi meka ndenge nzala ezalaka ate para bababi papa lelo nga na olia te swa na yo olia te bafufu baloso bamikate bangombe bapondu nyonso tu komple na ndako me ya lobi ameka nzala bandaka nga libumu tongo ekoki c'est bon 18 heures libumu komo ningana pas même 20 heures ye moka komo loba neti nalia na nga mutu moko te peso tala ye babi yo baki nzala kanga nzala bakanga on toute la journée kanga habité na ko comprendre eza facilité nzala tikana lia mais na ko yebisa camarade ngana ya facilité alinga ta meka eloko nano asala te mais ye moka moni bimaki
nzala donc balusaka michopo donc nzala ekangaka pe mo ekangaka même toilette do soka ngi banzala même toilette comme lo passe po kendango do soka ngi nzala michopo ko balu ko donc olala te mutalanga ta meka nzala mais yemoko asoka teoria pote nana meka nzala te conséquence nzala yebi yango te ndeko nanga soki nano bela te kolinga te obela po bato babelaka bayebi conséquence pasa ya maladi ndenge nini ezalaka ndeko mwasi ndeko mobali guerre ezalako ndeko na ngai o ezalo kwa liloba nazoloba pona bandeko na ngai ya Congo nga wana nga selonga nako préféré solo ya fulu ke solo ya bibembe nga Pasteur Gabriel nako préféré solo ya fulu solo pona bina fulu il s'agit de vendre to solo la tozo mayele moko bomoko nini fulu ekosala pas même une année basokodi ba fulu propriété zongi mais bibembe te solo bibembe etikala kalibela na ba donc atakuto o basi balongoli solo mais ermo bano yo kango kaka e otikala yo tangu na mona ki babomaki mama na ngai solo ne bimaki tangu na mona ki babomaki papa na nga tangu na mona ki babomaki ndeko na nga tangu na mona ki babomaki frère na ngai okotikala na ba 50 na mutu okotikala na be émotion okotikala okokoma neti neto baka bidongo okomi mutu ebeti ndeko na nga soki nazolo babongo pona ni nga na parcours ya vie ponga témoignage nga na yaka na ba témoignage na yaka te na témoignage moko spirituel o nazalaki ndoki na kindoki basala bote nga ba témoignage na betaka batu baza vivant batu ba monaki pe batu wana ba ko témoigner soki nzamba lingi ke makambo alo beza solo nga na bu jeunesse na très jeune na ya poto très jeune mwana muke na kola na poto mais avant na kota poto na leka na ba pays ya guerre ndeko na ngai balobaka soko lingo yeba likambu tuna muto ya a vivre kiango bandeko na ngai lokola bandeko na ngai Angola soko zebi c'est guerre eza loko zo bomae ozo pese motema po a vivre likambu ndeko na ngai Congolais biso nanu to beti masase beti na mboka kobanda Kasavubu kobanda neti Kasavubu Mobutu Kabila le père Joseph Kabila tozala ndela ba rébellion tozana ba biloko comme ça donc ba assassinat toyokaka o ba pillage maintenant nous toka lokito ya masasi te lokito ya masasi lokola bandeko na biso ya Angola bayoka bandeko na biso ya Angola bandeko to benga ka ba regresado na bandeko to benga ka ba chungura ngana jwa ngolu ya koleka na tango ya guerre lelo tozoka Angola kimia gloire à Dieu lelo tozoka pe mutazi visa akoti Angola na passeport congolais batelie visa akepe d'Angola asali ba besoin na ye azongi Pekin mais tango biso to ndoko ta Angola okozela na passeport congolais te okozela pe na visa te po eza catastrophe serona savimpi bazo betana na Eduardo bayebi ke savimpi aza mutoyo bazo aider na ba Mobutu na Congo donc Congolais za le quoi ennemi okozala na passeport en Angola ya Congo ya Zaire c'est Rwanda pardon le Congo za lelo mais ngata mona kotekeza ki Zaire okozala na passeport ya Zaire te na visa
lobo la diplomatique c'est pas diplomatique oye na ndenga gouvernement obe na ndenga ko bomba no selma kam no zongi mais ndenga tolobaka mo luki que jeune a kyo luka ndeko mwasi ndeko mobile na kati Angola eza mutu tu il faut za na munduki soki obimi oke wenze neti babiso tokomaki kuna na Angola oza automatique faut komaka regressado faut longola kombo même ya Zaire donc bako etidioka na langage mais kuna okomika kangolais po première loko koluka eza bilet il faut luka identité angolais po omeka kovanda kimia et puis il faut préparer lokola guerre ndeko mwasi ndeko mobali makambo yo kaka makambo ya guerre eza makambo basakanaka nango te na kati ya guerre baconséquences ebele na kati ya Angola kobanda jeune ti mukolo koko moto nyonso foza na munduki soki ekomi na aire moko ozomona voisin beti bakwa yo pe fo beta bakwa voisin wana pe fo beta bakwa okuna bino tu fo bo beta po bo sentir ke moto nyonso na sécurité na munduki soki ka lopango no masase beti te bayebi déjà ke kuna munduki ezalaka te okomi na danger ndeko mwasi ndeko mobali masasi babombe bagrenade eza camarade na yo te s'il vous plaît conséquence à masasi etikaka bato batikali handicap ya vie bakata soke oke na bapaye lokola na Angola otala bato na kati ya nzela na bahôpital omona bato ndenge makolo ekatana omona nde maboko na bamine oleki bolokolo ekatani oleki boye omona bandeko ndenge batikala na conséquence ya minduki soki biso lokola peuple congolais tozonga tobeta masasi angolais moko ezotie mawa abia bandeko nanga bayebi conséquence loko te ezeloko mabe bandeko nanga Angola bazocha bacha bango pasi na mawa babino nzambe lokola bayoka yango te sunga bango pe bayoka yango te ndeko mwasi ndeko mobali na kati ya guerre maladie soki bomio te po ntango ozobunda hôpital moko eza susu na fonctionnement ya malamu eza te oza na tete soki obeli bakizwa yo bakima no na hôpital eza te po moto nyonso azobanga kufa moto nyonso azolinga ase défendre soki maladie te moto ekoboma yo nzala na kati ya guerre maladie soki ebomi yo te nzala moto ekoboma yo na posa ya mai soki yango te masasi moto ekoboma yo balobi moto alukaka guerre apreparaka guerre soki yo prepare guerre te ozolinga obunda guerre na loyenge okozala na échec ndeko mwasi soki oprepare guerre te yo olingi obunda guerre okozala na échec ndeko mobali soki yo prepare guerre te molingi obunda guerre okozala na échec mpo na ngongana yo ozoloba guerre eza na bato mosusu badeja na minduki
Et ça, nous avons tous préparé. Babundaka na loyenge te loko babengi guerre. Bakendaka pe na sentiment te na loko balobi guerre. S'il vous plaît. Le lonzamba yoki kolela. Ya peuple angolais. Tika bango. Soki le lot de zoko angolais soit avancé. Angolais soit saboui. Tokumisa nzambe. Biso ba pays voisin. Lokola ba Congo Brazzaville. Ba Congo démocratique. Ba Gabon, ba Cameroun. Il faut qu'on s'ambe la kopesa nzambe merci. Nga na leka na Angola na vanda na Petrangol. Nga premier photographe makamona zo bisayo enseignant mo kilima bawe bisayo premier photographe na Petrangol na Palanca na Mabor. Ce que na bi premier photographe yaba étranger yaba regressado yaba tu nyonso yo alinjazo mo photo po tinda tana famille na eba yeba kazo vivre. Batemwe baza na kotanga bakombo te me batope ba olandanga ba ebike makambo alo beza solo mwana stop control et pas pauvre suna mokonti batu basala yango ceux qui concert les bêta mais ça c'est bandi ta biso nyoso na libulu à toilette concert etika na musicien na biso tototi na libulu à toilette. Na paya guerre noti na bangola nga na leka kozala na nyonga mutute mwasa mutute problème na mutute pweza liwa na liwa do ceux qui ont vivre za liwa nde konanga Congo République démocratique tona mboka makasi o mungunya zolinga yabi tumbe bimanzamba lobi non ebeta te eza nzambe azoboya masaselela na Congo kwa boyi totikala na Congo epanzana pe ko panzana kate nazolo bango take serviteur de Dieu Congo ko panzana kate maloba oyo ekokende de génération en génération tina bana nga bakoyoka kango Congo ko panzana kate Congo zoke na victoire ozana makanisi ke Congo masase kolela ozana erreur ozomikosa tango basaselela na Congo et c'est le cas Congo masase kolela te et ozala kanengo zokoba rebene te bongi masase okaka guerre et ko beta te na Congo na zo biso te que l'homme de Dieu na tie maboko na nga likolo ce qui masase beti bozo msilanga kasetoi bo olobaki ko beta te et ko beta te. Nzambe batoka bobenga ba faux serviteur batoka bobenga ba faux basbana nzambe ba faux nzamba zoka kolela ta ya muketo olela butu moyi nzamba zoyoka ndeko na mwasi ndeko mobali question na otuna yo soyoka lokita masasi yo mto mibengi combattant est-ce que yo combattant soyoka lokita masasi. Première question on a tout niveau. Combattant. Soyoka lo kitwa guerre. Soyoka un vrai combattant. Oyoka lo kitwa guerre. Oringa guerre te na mboka na yo. Soyoka un vrai politicien. Oyoka lo kito ya masasi. Oringa masasi te na mboka na yo. Épreuve na ope sabino omoni makamune ta masasi seko ko efsa mindele ba mono lokwa ba donc débité pour ba vivre ki ba bilokito ndongo ko ba guerre à 40 à 45 mundele à vivre à lokito et ça là est somo soko tuli ba mindele histoire na bango ba komaki ko lia même mbisa mubesu
bakoma ekolia nyau banyau bambwa o biso to kamo ba chino baleka mbwa babindele ba biso ko biso tolia bambwa biso tolia banyau to bande kolia na musuna mutu lokola na mboka na biso hiver mutapola kate ceux qui mutu ba masaso o réserver musuna mutu o bombi me ba neige et pour la te po o liane puisque o vivre na bamboko tango zoko guerre 40-45 ceux qui ont vendu en Europe, linga ko tuna pe ba mindele. Obi bo pasaka guerre wana ndenge nini. Ba ko so ko linga to yoka ka mo guerre na mboka na yo. Ko linga to yoka mo lo kito ya masasi na mboka na yo. Pasi masasi zo beta. Papa za la rasusu te. Mama za la rasusu te. Mobali za la rasusu te. Mwasa za la rasusu te. Bana ba za la rasusu te. Famille za la rasusu te. Et comme sauf qui paie. Mututo akomina na loyenge ya émotion ya somo ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali makambo nga na zoyebisa yo vérifier petuna volonté nzambe aoyebisa yo ke azoyebisa bino solo ubi azokosa nzambo nga na osela butu na moi ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali lokito mutu alukaka guerre avandaka mosika te namona nanu te Rambo akendaki esika bato bakanga akolibere bango na boloko epi baprisonnier bakomi na force balobi Rambo aye bango bi bako makasi po baganye bitumba mototo kotinda batu guerre yo bomba mi musiko zolia fufu na mwasi nona bana bolali ozosa batu bunda eloko wane tikala me mikanda na Angola po biso nyana biso ba histoire na leka na Angola se komoni bato balobaka ba regresado na batuti na ba sungura etikala lokola pe mwa eloko moko na motema ke bino tango biso to okufa bino tango biso to obunda bino bobimi bokena bino na Congo Brazzaville bokena bino na Zaïre bokena bino na ba pays mususu siko Angola ninge bonga bino bokomo zonga moko pe komaka neti bongo ke na tango apasi bokimi na tango esengo bongo ya bolo bibo abana mboka pourquoi boyete to bunda biso tout ceux qui vraiment ont na soutien mboka obunda na musika te kendo bunda yo lingi guerre kite kendo bunda na guerre miko bundita muna musika te pour un vrai soldat un vrai combattant abunda na musika te abunda na kata terre mena ko ebisa yo na tongwa lelo ndeko politicien guerre za mabe pe mutu asala minduki mutu asala ba auto brenda asala ba hélicoptère asala ba mirage ayebike guerre za mabe na mboka ne azwa mitindo kolelaka lisusu te yango moni basala communauté européenne Schengen akali kambo bakoti bango nyonso onyobundisa France tous les pays européens kotelema onyobundisa Belgique tous les pays européens kotelema onyobundisa Hollande tout bakotelema po bayibiso toboyi lokito wana toyebi lokito ya Hitler toboyi yango bango mtu baosala minduki bango mtu baosala biloko ya guerre mais na kati ya mboka na bango baboyi yango po bayebi conséquence ndeko mwasi banga biloko anelela na mboka na yo ndeko mobali banga biloko anelela na mboka na yo mosali na nzambe kolinga te eloko anelela na mboka na yo yango ozoka ta oyo bazobenga ngo ta ya dialogue ta ya masolo tovanda peuple ayoka biso oyo peuple akosepela akumbi biso lisolo ya dialogue
ndeko mwasi, ndeko mobali, mosali na nzambe, peuple africain, peuple congolais, soki tote ke kaka mboke bonga na masasi, tolingi toka bamboka na mutu asali masasi, tolingi toka bamboka na mutu asali bibi bendam ya guerre, po yazo zelango, po tele masala ngo ebele na mboka na lobi kolela te, azoluka kolelela wapi, po asala perte te, po mutu asala ka munduki eza po etekama, mutu asala helicoptère eza po etekama, mutu asala ka ba fusée ife tekama, ba bombe ife tekama. Tango ezo tekama te yaza motema malamu te. Yango zo mona zo sala ba division, ba songi ba nini po mobula kota po biloko ne tekama. Po na mboka ne ba kosomba ngote. Po na mboka ne kolela te. Peuple africain, peuple congolais, Afrique ya demain po na bana na biso. Eza so ya masasi te. Eza nde dialogue. Yango nzamba sali tout. Toye belé na Europe, toye belé na Amérique, na Asie, pour te comprendre. Ti le nzamba tu na ce que bozo comprendre ka te. Kala bozala ka mingi te. Na Europe, na kolba oui bozo comprendre le système bateau ba memate. Bozala ka mingi te na Amérique, bozo comprendre le système na bangote. Mais le lobo komi envahi, bo komi partout na monde. Ti le lo mali le bozo ka te. Bo comprendre te que bozo manipuler. Bozo comprendre te que bozo ngande lokito ba le liselabino. Pourquoi te boko koma ini na dialogue na bomoko po bobo msamboka. Bobo ya conséquence ya makila. Bobo ya makila. Ndeko mwasi ndeko mobali. To se kaka. Tozo se kaba Rwandais. Oh ba Rwandais. Mais ce qu'on bengi Rwandais. Oyebi se conséquence ya masasi. Abiso Congo kolingango te biso to vivre o kaka utu tuti. Eza catastrophe naturelle. Ti lelo tikala na ba cicatrice na mitema. Ti lelo tikala basi. Place lo kito masasi zolela. Etikala ka ba cicatrice. Ozomona ndenge bazo kata mutu na machette. Ozomona ndenge bazo kata mutu lokolo. Omonde bazo kata mutu bazo boma mutu. Soko za makasi te otikali folie, otikana liboma ya vie ya libela. Baboma yo te basalo te men biloko yo moni kaka e bebisi moral na yo mutu pe kufi vino pe kufi. Ndeko na ngai nzamba azo ko épargner biso na ba combat moko ya batatation minene. Peuple congolais na oko sauter na so vérité na kombo nzambe na tomboli maboko likolo teke mosali na nzambe. Biso bana Congo République tolamuki na tongo malgré ba situation toleka to pesa nzambe merci après to binzambe jusqu'à quand situation yo jusqu'à quand nzamba ebi ndenga zo ko libérer biso na ba situation babi bato bakoleka mais Congo ko tikala bana na biso bakoleka bana na bango bakozala bana na bango bakoleka bana mususu donc Congo biso tout koleka mais Congo ko tikala. Donc, nzamba yebi plani na nango pona Congo République démocratique. Nzamba yebi plani na nango pona Congo Brazzaville. Nzamba yebi plani na nango pona Angola. Nzamba yebi plani na nango pona Afrique. Bible lobi makanisi na bino eza makanisa nzambe te. Donc makanisi na biso batu eza makanisa nzambe te. Oh biseto okanisa yango te nzamba okanisa. Nzambe pasa na ndenge na yazo monela. Mabeleo ya keli abengi yango kombo ya Congo, Afrique, Europe, Amérique, Asie, Océanie. Nzamba yebi pote nzambe na kata ba continent wana azape na bana na yo baza choisi. Aza na posa na bango po bakota na bokonza likolo. Donc yemo kwa yebi
ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali Bible mutezoloba et Bible lobi mieux vaut olia lipa ya makasi Bible lobi mieux vaut olia lipa ya makasi na maya sukali ya pamba lipa ya makasi ezanga charcuterie ezanga saucisson ezanga rien mayo zomela ezanga miliki ezanga nini mai ka neto baka maya lobo mieux vaut mela maya lobo ya sukali na lipa makasi okangi mwanzalo sengi nzambe merci ke olia ba saucisson olia ba viande olia nini na douleur ndeko mwasi bamtutu ba oh guerre masase beta loyenge ba opeso mandeko mwasi masase ango banda koboma namsuso ntango simbango na kombo njambo tengaka kombo Yesu ozana makasa kobeta ndeko na yote po mutozo kono boma aza po sa mundele te po so arabe te po sa chinois te po sa muntu mwindu pe mutongozo aolo balingala lokwayo tobo mano zomo mtabo bombo manga ngabe na bombo bolo bali baboko me bobeta na masasi ndeko mwasi keba na likamu babi guerre mekozo ata film ndengo ko ba film ba guerre chango na novanda tala ndenge lokitone betaka sko mizongisa lobaba lokitone na oluka Kongo beta na mboka na ngafunga na ko beta lokitone meka ko mituna zonga vraiment mutu ndeko na nga mwasi yo mutozolo ba guerre fo Kongo masasi zwata ba film guerre mitali boso na yo banda siko kotala ba guerre ningi batu aboma kandenge batu bakufaka zongisa siko cha Kongo liboso mboka no Kongo chango liboso nawo ndeko na nga mobali yo mutoluka guerre luka film ba guerre chana no ngo tala nde batu bakufaka tala ndenge venema guerre zalaka siko zomboka no Kongo chango ndengo wana combattant yo mutoluka guerre s'il vous plaît zwa ba film guerre chali boso na yo banda ko tala ndenge masase beta kana guerre ndenge batu bakufaka zwa siko mboka no Kongo chali boso ndeko politicien yo mutoluka guerre zwa kaka film na yo chana liboso na yo tala ndenge masase beta kana ndenge batu bakufaka siko cha guerre zwa mboka no Kongo cha beta masase basali na nzambe obozo luka guerre cha film guerre liboso mosengo zwa ma film guerre cha liboso etake cardinal cha siko cha omona ninge bato zo kufa bimisa peuple na yo congolais bakende ba beta na bakufa ndeko na nga mwasi makambo ya guerre basakana nango teza eza masekite guerre ya camarade na yo te ndeko na nga mwasi guerre ya camarade na yo te ndeko mobali guerre za camarade na yo te combattant guerre ya camarade na yo te politicien guerre ya camarade na yo te basali na nzambe bitumbo to baka guerre eza camarade na yo te sakana na wakamu mususu tukina lobi guerre eza lokwa na zo bisayo liwa ya camarade na ote kokufa ndo yo ka kokufa ata bachoyo ko na mwasi na yo babi bapona mutu nani bakoboma mutu liboso okobo ya libala mutu moko tasa pona ngana kufa liboso mwasi na ngana kende azalaka te ongana kufa liboso mobali na ngana kende azalaka te ongana kufa liboso papa na nga ongana kufa liboso mama nanga ongana kufa liboso bana nanga nanu tomona yete héros wana héros kontima par Jésus le roi des rois Yoshua ya Machia à part Jésus Christ nanu tomona mutu mususu te na monde ezala ba prophète ezala ba sali na nzambe ezala ba nganga ezala emoko Satan Lucifer abanga aliwa mutu moko tasa ndima liwa
mais pour la kotinda bato bakufa bato bazaka pressé bobima weko yeya ozotinda bato mais yo moko lemso ovandi ozotinda bato mais yo zolia fufu ozotinda bato yo zolia mikate ozotinda bato na ngande ozolia kuanga na kamundele ozotinda bato lemso wana mbetu na mwa solali mozotinda bato bobima botambola bobeta weko yeya baoluka longi na yo muto oyo babobima ozalaka te na evenema mozotinda bato bitumba kamaradi na te ndeko mwasi ndeko manasyo biso vérité na makambo na ebisi yo conséquence de la guerre na yoko bimiso siko na écriture na parole de Dieu soki totengi na Matthieu chapitre 22 verset 21 Matthieu chapitre 22 verset 21 au Kotang Matthieu chapitre 22 verset 21 Jésus-Christ yemoko bateli ampe bateli mokili na nzambe bateli bitumba na nzambe bateli mbongo na nzambe Jésus-Christ alobi ya César ya nzambe pour Jésus-Christ ayebaki que comme mélanger makambo mokili na nzambe te oko mélanger politique na nzambe te oko mélanger makambo oyo gouvernement ya guerre na nzambe te abisoko zo sala makambo ya César tikala na César soko yepa nzambe njo sala makambo ya nzambe sala makambo ya nzambe kosangisa te basangisaka politique na nzambe te basangisaka makambo mokili na makambo nzambe te ndeko na mwasi na zwebisa yo solo na kombo nzambe ndeko na mobali na zwebisa solo na kombo nzambe eza piège oyo Jésus-Christ soka yebaka ko répondre te lentusu ngana yo to vivre te mokili se kufakala na ba haine na ba division o eza na mokili so kaka Jésus-Christ ayebaki ko répondre question wana te ezalaki soko tengi même Bible bazolo bango bien piège ba piéger donc soka Jésus-Christ alobaki soki okoki ko sangisa César na nzambe bo to sangana nde catastrophe na monde Jésus-Christ alibibiso bana nzambe to sala makambo nzambe po bo kontina biso eza na lola eza wate bato balingi politique bato balingi César bato balingi impôt bato balingi mokili bango pe basala mokili po bakofuta mape na salaire na bango ya mokili ndeko na mwasi on a zo ko vérifier siko yo tango lo besoin combattant oza combattant ya Jésus-Christ ou oza combattant ya mokili soko za Jésus tala makambo zo sala soko pesa mokili kena mokili kende na guerre donc tika ko kabola yo lokolo lingi bato bakufa na guerre ko benga bana nzambe te bakufa na guerre po guerre eza ya bana nzambe te njeza lobi to tika bino bobundana bino na bino bana nzambe baluka pe ya bokota likolo okoki ko forcer bana nzambe te na makasi baya kota guerre bakota politique bakota trouble po yozo luka makila komela po yozo luka misuna kolia batu na mona place moko te na mobanda ngai na koma mosali na nzambe nazalaka meme païen na yoka lokitwa nzambe oyo na mona place moko te nzambe eshua nzambe akoti bitumba eshue peuple congolais tout tika losala na nzambe to banga nzambe kongo ko bonga peuple congolais komi ko shueshe nzambe po délivrer Congo ana posa ba ya ba combattant te ba sala marche nzambe po délivrer Congo ana posa te ba chrétien ba défiler peuple chrétien peuple congolais po
Po nzamba délivrer Congo. Ana posa ya ba marche te o marche. O debiso nyoso sima to nzambe te. Nzambo yo abimisa bana Israël na Égypte. Atindaka Moïse. Moïse na Aaron na Josué. 3 personnes. Bako bunda. Balobi na ntawana armement Pharaon na monde. Mutu moko tana makasi ya roi Pharaon. Mutu moko ta kotelema na Pharaon. Ezala ba européen, ezala ba même. Ntawana to yebi histoire. Babi Pharaon za ki blindé. Na armement na makolo na se na tout. Mais tangu nzambe alinga libéré bana na ye. Akendaki na batutal bibo so minduki bokende otokende to défilé poto kangolama peuple congolais boni ko nzambe soni peuple congolais nzambo a créé yo nzambo a créé nga nzambo a créé biso Kabila a gagné nzambe Kabila a gagné nzambe boni to sala na nzambe tozo saka après ozoganga pe pasteur baba kobima catholique edelete catholique soki nzamba tindi bango faut ba gagner combat donc catholique nzamba tinda bango te balakisi biso pe na mokilike baza ya nzambe te ce sont des monstres ngina on prouve na kata bible babimi Kabila gagné catholique na marche donc catholique ozo présenter nzambe. Peuple congolais, réveille-toi, toi qui dors. Nganzambe nangali pasteur Gabriel. À côté nanga moko na libéré même Hollande. Nzambo ngana salelaka. Akobo même roi ya Hollande. Ceux qui na obanga yi. Roi Hollande soka le king odaye. Nga pasteur Gabriel. Na obe na choma la tête na chona na défi. Na défi. Nzambe nanga chuakate. Nzambe nanga polakate. Nzambe nanga ko boma même roi Belgique soka mbeki be man ngaye ba ki e pasteur wana solo baloba mingi ame kasuki man nana nzamba solo odaye na tibota nemo bimba tous les générations nzambe nanga ko telema le roi Moïse nzambe nanga ishuakate peuple congolais to sakana na nzambe nzamba tinda troupa batu bakenda kufa ofele bato bakufi nzamba kundi bangote, gouverneur pas kundi bangote, bakende ngoana. Quel Dieu combattant vanda réfléchir. Ceux qui vraiment combattent, ils ont convaincu nzambe mutalba qui sont solana catholique. Nzambe ni bo sala. Monsengo répand. Na koti na kie Babylone. Ndeko mwasi. Ndeko mobali biso nyonso nanga na bakoko tozaka na ignorance ya kolanda nzambe lokwa catholique biti nango na Afrique baki komema nzambe ya solo te catholique baki komema ba profit na bango ba intérêt ya Europe na kobeta histoire te vérifier côté na histoire tout na webisa yo okoya kozongisa ngaka na nzela ke na raison. Catholique avec l'exception nzambe ya soloté ba ki na intérêt na bango peuple congolais na ngina longolé loko moko peuple africain ba tebele ba kasaka catholique mutasala bible ya catholique te ce sont les vrais serviteurs de Dieu o babanga ka nzambe ba sali bible catholique lokola bona ki noir nana eba ana avancé te na mayele ya molimo ya makamu ya connaissance ya kotanga catholique azoki bible lokola eza la porte d'entrée na Afrique porte baya koyiba Afrique nazo vérifier makamu nazo ebisa yo catholique azwa bible lokola porte d'entrée pona intérêt ya Babylone la grande ce qui n'a pas le bien mot, au quand ça passe à Babylone, tanga ngoto tanga na révélation Apocalypse chapitre 18 verset 4 Apocalypse révélation 18 chapitre 4 Bible lobi bobi manakati na bango
bato basutani, bato yo ba hypocrite, ba pharisien, basali libanda ki mosantu, njoka nde bato masumu, ba pede, bato ba organiser ba pede ba balaneza banani, bato baboma Yesu banani, bato baboma Yesu, ba sacrificateur. Qui est le sacrificateur? Bato basutani, bato baboma Yesu, le vrai Jésus. Ndekonanga mwasi. Tozana Jésus-Christ, na zo biso vérité koki ko vérifier. Tozana Jésus-Christ, oya kufela biso, aza vivant. Vatican, asale la Jésus-Christ vivante. Bango basale la Jésus blanc. Jésus mundele, Jésus blanc. Jésus blanc, pas na bango ti lelo, asa ressuscité, aza na croix. Côté l'église nyoso catholique, au mona ti lelo Jésus aza na croix. Bible lobi, tokoki jamais. Quoi, yokanga na Jérusalem, toka sa pasteur alo ba makambo so ba pam. Ésaïe chapitre 45 verset 20. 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 Bible lobi, bosangana na liboke mokote na batuwana bazali na ignorance, bazali kotsambela banzambe ya stati ya mabaya. Ndio moto mona na mabaya bacha Yesu na mabaya. Yo tala remarquer na Congo bato oyo bozol ko basoda babe tala muto akoti na église catholique azaka ndoko yebisa Marie, mama Marie bundela biso bitumba oyo mama Marie ozoki de na stati ozo pesa nzambe kanda ozoki no lobela stati nzambe ababi c'est un dieu jaloux. Akabola ka gloire na yena mototende komosi, akabola ka gloire na mototende komobal. Makamona zo bisa yo bokocha mosengo avanda bo moneka ce n'est pas un serviteur de Dieu. Ceux qui vraiment Bible avant de se rendre sur table na catholique atangaka. Ce katangaka makambo Bible. A osala makambo sala qui était le 31. Donc azak na pour politique, azane na makambo spiritualité, ana makambo nzambete. Parce que le peuple catholique, la Bible est ignorant. Mon peuple périt par manque de connaissances. Ignorance. Ozomona mutazo kende na stati. Marie, Sunga Congo. Marie, Kangola Bissona Bitumbo. Marie, mère de Jésus, au côté de la Genèse, tin Apocalypse. Place mon côté balobi to adorer Marie. Marie paix azo c'est la justice. Ya kokende life l'automne à Lola. Nde comment si? Nazo bisa yo vérité. Nde como bal. Nazo bisa vérité. Marie mère de Jésus. Azo c'est la justice. Azo de grâce. Yakobota Yesu. Le vrai Marie. Akokota Lola pour la grâce. Yango monitango même ange Gabriel la Bible lobi Marie grâce ya nzambe zana yo okobota Messie. Azo grâce. Maza mutu lokola ngana yo. Si ma yakobota Jésus a participé qui peut dans masumu, a tonga qui paie, a langwa qui paie, a finga qui paie, a chola qui paie, a salaba masumu lokola ngana yo. Nde comme si bimana ignorance. Nde comme bali bimana ignorance ce peuple congolais. Marie Oyo Marie stati bachena na catholique, ce n'est pas Marie mère de Jésus, c'est Marigoué. Marigot c'est une sirène. Au côté de la Bible. Marigoué. Oyo tobadeki kotanga na tango to kibana mike na récitation na caramel femme noire, femme africaine. Oh papa wemba yemba Maria Valencia na ba espagnol na ba italien. Ba invoka kaye, c'est un démon en personne. Bastati. Yozol go libérer Congo na bastati. Na kombo nzambe na monoko mama. Nzambe ni nozo bundela. Na yeko lekson nzamba pasteur Gabriel Aishwa kate. Nde comme si. Soko tolandi Zoya a libéré peuple à Israël en Égypte. Aishwa kate. Atinda kabato pe groupe te bagamba no libérer Komboka. Atinda ka mutu moko abanonde na tindio mboka mbaba koyeba yo na simana kende bimisa mutu wana longola president wana longola ba changer régime mutu moko
Nzamba na posa million batute. Nzamba na posa ba démarche te ba marche te pour Congo la libérer. Nzamba na posa ba marche te. Nzamba na posa guerre te. Na nguya na ye. Ndeko mosi ndeko mobana. Totanga na Lévitique. Lévitique chapitre 18 verset 4. Lévitique chapitre 18 verset 4. Lévitique chapitre 18 verset 4. Bible dit Bobi manabato ba fabrika ba fonzambe ba koma ko benga ba nzambe abikeko ba nzambe alobi na leseli Dieu pe na jaloux na kabola ka gloire na ngana motute moto nyonso aza ko adorer ba faux Dieu nkanda na nzambe za likolo na ye ndeko na nga congolais ndeko na nga combattant ndeko na nga politicien ndeko na nga mosali na nzambe Jésus nini to adorer na kachamboka Congo nzambe nini to adorer na kachamboka Congo nde oyo ko libérer biso na souffrance nde oyo ko bimisa biso na passe Mosamali a tourné à l'obi père tant que ne ko adorer ndenge na montagne ou bien wapi alobi le temps est venu où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. En esprit et en vérité. Jamais na kachabikeko. Jamais na kachababesteti. Ndeko mwasi ndeko mobali. Basilique Saint-Pierre ya Rome. Batu baboma Pierre banani ba Romain. Batu baboma Pierre ba Romain. Akufa liwani. Pour un vrai évangile en vérité. Le kola ba yebi parole oyo ba koma na Bible ke ba kopesa ye fongola ba sali basilique munene. Kota na kati ya basilique wana, il a des secrets oyo zali ngana yo soto oki mukile daye. Mosengo ayebi. Place okuta na mosengo, tuna mosengo. Première mutu oyo nzamba kela na mokili ndenge toyokaka mokili banda wapi berceau de l'humanité banda wapi tunilanga mosengo poni ni ba potre bazalaki nango couleur ni poni ni nzamba salaka ba potre ba vrai apôtre oba tiba koma biblia oba pesa inspiration oyo tuna mosengo nyoso ba osala za interama mindele bazwa Jésus ba komisa mundele ba apôtre Paul mundele ba Abraham mundele makamnyoso mindele pour intérêt ya Jésus blanc mosengo ayebi bozola la pongi ndeko mwasi la muka na pongi ndeko mobali la muka na pongi ba communion nyoso bonaka na église catholique ce sont des communions fétiches de sorcellerie et ça la kata Bible ba milingo bo bimisaka na catholique ba milingo ba bwakaka et ça ba milinga oye bengana ka milimo te et ça milingo bengaka nde milimo et ça la kata Bible au bénite au bénite ce n'est pas au saint c'est où tu na lola te et ça na France tout le catholique nyonso mai wana bombo kaka o bénite wa zona France est-ce que France est un paradis obi ba crime comme France a ça yo mutozo comme ça catholique ce qu'on dit na vrai diété au libérer Congo te il faut vrai nzambo ya solo ce qu'on dit vrai démarche ce qu'on dit vrai bateau ba sambela nzamba solo Congo vous a libéré. Mais ceux qui nzamba bikeko, ya bastati, aza Dieu moko aza très jaloux. Tozotanga. Na Exode chapitre 20 verset 3. Exode chapitre 20 verset 3.
Exode chapitre 20 verset 3. Exode chapitre 20 verset 3. Alobi ezana batu bakomi kokumisa bikeko na place nzambe wa solo. Tomoni yango ti. Na kata catholique tomoni yango. Ozongo libérer Congo na guerre. Ale guerre ngo kofuka mla bikeko. Na yo mutoko kofuka mla bikeko wa Marie. Na yo kofuka mla bikeko ya croix ya Jésus ba beta ba sete. Na mutakoti voodoo, na mutakoti ba marabu, ndenge moko, ndeko mwasi, ndeko mobali. Nzamba sala biso ngolu, ba mama na biso bakangama na catholique, ba comprendre vérité. Nzamba sala biso ngolu, ba papa na biso bakangama na catholique, ba comprendre vérité. Nzamba Jésus Christ na Esaïe 61, alobi ko misabatu na prison, ayeko bikisa batu na maladie. Ayeko bikisa batu o bana ba situation. Yo somona na catholique okoti rare potanga même Bible. Mutatanga Bible aka sango. Alingi yo simba Bible te. Alingi yo tanga te po soko yebi vérité o comprendre vérité ne sika yo vandi. Bible ngona Bible lobi mon peuple périt faute de connaissance. Ndeko nga mosi. Ndeko nga mobali. Nzamba lobi. Ya nzambe ya nzambe. Ya César ya César. Jamais. Nga na vandi na Rome, na vandi na Hollande, o vandi na France, o vandi na Allemagne, o vandi na Amérique. Kende kotala ba ngungulu be ngambe ya be église o ba tonglepso na catholique. Kota na kati otanga komede banjimi ba na kati. Ndeko mwasi pour comprendre que bango moko bana mboka ngo basala non basi ba yebi église wana. Na Europe, na Amérique nazi catholique ana mona kati ya politique te. Mais ba yango pour diriger Afrique. Ceux qui bangi ba yiba, bangi ba sala lokola basi ba memela biso parole wana ya ko bangi saka biso ale ba memi pa. Ya mona tous les présidents africains. Ceux qui a commis président, il faut que nous soyons un pape. Parce que nous sommes un président bazo kanga ba yebi. Mais jamais en Europe. On va voter le président à France, le président, il y a Mboka Europe. Bakinde bakutana pape. Ce qui après voter après comme président. Jamais. Pour nani ba noto akana bo humbuti lelo. Ba esclavagisme ya fimbu esila. Ya chikote esila. Mundele ti lelo esclavagisme tkeli ya mutu ndeko mwasi mutu ndeko mobali mutu musali na nzambe bana nzambe mutu. Nazo yebisa yo plan nyonso diable akosala na Congo République osimba te. Esimba te. Surtout bokomo pesa tko nzambe su kanda makasi. Bozui diable boteli misiene cha bundela mboko nzambe. Mboka ba bana nzambe bimo bolobi ba batu bazo prier belé na mboka wana. Ba passer ba na nzambe belé, ba fo baze belé. Mais maman et papa na webiso ba vrai pe ba belé. Na kata Congo, les vrais basés belé. Ba fo pe baze belé. Bana nzambe nyoso bozo mona ba olela na ba commune nyoso na ya Congo. Ba fo baze belé, mais ya vrai pe baze belé. On nzamba zo yoka. C'est comme vous dites diable, vous avez la tête. Vous avez gagné Nzambe. Vous avez gagné Nzambe. Il est Dieu très jaloux. Nalingi, ba combattant, bo vanda vraiment. Bo vanda, bino nyoso. Bo tala vraiment, bo lobi, ah, Nzambe. Apola. Dototindi vraiment, donc mon sengo, na ce que mon sengo, un vrai serviteur de Dieu. Nzamba tinda répond un vrai mutuloko-langa. Avant ça, dans les commandants, on a fait notre volonté Nzambe. Nako kena lo yengete. Ce qui nzamba lobelinga te na kosala ngote na ovanda na makomi. Do so nzamba ebisinga peuple to zobi mato tambola na ebike victoire yali. Po nzambe na nga pola kate.
ndeko mwasi ndeko mobali Dieu d'Israël apolaka te. Tozotanga na 1 Chronique chapitre 16 verset 26. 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 Bible lobby babike ko basala ya rien. Bikeko wana basala e biki sakate. Kende na ko prouver zo sida. Kende na la liboso ya bikeko mama Marie. Ce que biki yaka de témoignage tout le monde. Yo mutu bakanga kakingo na butu. Kende fuka mela bikeko mama Marie. Tout le monde a eu. Et ça dans l'église, tous les sorciers, basangana bavanda bagina ko bombama. Pour le quoi balo baka ko monzambe, le quoi bien sambela ka kuna sambela ndoki munene mo pa miyebi kina andoki. Jésus-Christ a qui ko délivrer bandoki. Jésus-Christ a qui ko bikisa bata malade. Jésus-Christ a qui ko bimisa bata na minyololo. Nde konanga mwasi. Nzo makambo vérifier. Okoki koya même débat na prouver que mon Dieu est vivant. Ceux qui ont été pour la libération Congo, orbi catholique m'te libérer Congo, na obisozo bunda faux combat, osote kande Congo, na communauté européenne à Mindele. Pour les catholiques, azota la intérêt à peuple te, azota la intérêt à mabele à Congo. Yo somona bolobi ba marché, côté bolobi ba français ba boy, côté kuna bolobi ba belge ba boy, côté kuna bolobi ba espagnol ba boy. Est-ce que Nzambe solo mtarbi bo marché? Ndeko na mwasi. Zonga mavanda. Ndeko mobali vanda. Zo vraiment conscience na Nzambo aza mokeli. Nzambo akelinga, Nzambo akeliyo. Nzambo apesi biso pema ya ofele, po pemo na zolo bana seconde so ke na komi ebembe. Po na kufa ezo senga guerre te. Ezo senga maladie te. So ki ngonge kokisi ko tane na loba boka buna bamba minake. Nzambe wana ye mtana clé ya séjour ya kufa pe ya bomoy. Ya mutu nyonso na sama belo ya se. Masakana kana yete, c'est un Dieu très jaloux. Akabola kape gloire na ye na motute. Bozui gloire à Jésus-Christ bongo pe sa mosengo. Pobo bani un jour, mosengo mta libéré Congo. Plan oyo ba plan ba européen ba sali. Na kotuno question de commotion, na kotuno question de combat. Les locaux de trop baboso Kabila kufi, po Kabila éternel. So Kabila koya kufi. Ndeka tulobi Kabila kufi. Nana oza président. Na tuni question na tous les Congolais dans le monde entier. Ndeka to so la boso Kabila kufi. Nana oza président. Po Kabila éternalité, akokufa na ngonga nyoso. Nana koza président. Bozo préparer na. Kengo Adondo était que sénateur. Pour Kengo a malade, bon préparer nan. Rouberoi, pour Aboutal dit Kengo za Rouberoi. Ton tellement ce pas étranger. Vous te sont préparé nan. À part de bango so toboy, nan Mosengo a un intérêt Vatican. T'as 3 personnes on a télémina ebisio. Même te pèse bango konti guerre sur la terre qui combattait sur la terre. Mais ko vanda lelo ndenge na peso exercice oyi. Nangonga kasi ko Kabila daye ba. Quel pays besoin de guerre pour préparer te. Barubi soko lingi banda lingi combat faut préparer. Mais quand tu as une question, na otu na tongwa lelo, na midi na pokwa na buta lelo. Si Kabila nani président. On comprend que bitomba kongiza na makasi. Ce qui te tenzambe te. Ya basi. Nan Dokolo. Nan Katumbe. Nan
yebisa nga ba kombo ba tutu na webisa yo ke to telema nani Jean-Pierre Mbemba nani yebisa nga Ngwanda talaka ba kombo na otangela yo ndeko kombata na otangelo ba kombo oyo kombano na nesilite aussi la lobité yo total avenir à Congo ata total na musika yo okangamika Kabila dégage lobby et aux andengeni ce qui a dégagé et aux andengeni lobby est-ce que sont préparés lobby si ma dégage na question na tinate soko zama mutamayele vanda vraiment vanda sikolo ba makin vrai combien ngebanda oza question ba sage ya solo biso nyo soto tenke Kabila dégage Kabila ko dégager sikoyo Kabila ko kufa sikoto okilo kitakufi nana koza la président même il y a intérim même à petite élection pour petit sikoyo ata muto moko ta sa présenter biso ke ngamu tuna zozela naza la président na be Europa to monde ozoka dialogue ke oya ko passer une élection passer avant élection de tozo ba 2018 bozo bona déjà ba candidat ba zobima candidat ya parti tel peuple moko zotala na ba candidat wana nani otoko kiko pona na Congo nani mais quand vous ando kanisa ke combat Congo ezana Kabila dégage te combat Congo, il faut unité, union. Il faut comprendre maintenant les vrais ennemis à Congo, c'est qui? Ils ont manipulé Congo. Ndeko na ngoko utanga. Haibisi okoki, makamnyoso na zoe bisayo. Vérifier l'esprit à haine, l'esprit à jalousie, mais l'esprit africain. L'esprit congolais, les vrais congolais. Vanda vraiment, l'ongola haine, l'ongola division, l'ongola tribalisme, l'ongola nyoso. Vanda vraiment bon, et takeba na mboka bana Congo. To souffrir depuis Kasavubu, depuis Mobutu, depuis Kabila le père, depuis Joseph Kabila. Bon, tozolo ka changement na Congo, ya solo, tozolo ba Kabila dégage. Na simana yesi konana koya. Pour même dans Israël, nous avons préparé. Avant, nous avons déjà sapé ce signal. Même en Europe, partout. Pour te dialogue, nous avons vendu un dialogue, un amour, un paix. Abi bo vanda. Place bolingo zali, nganzambe na zali. Place division zali. Place haine zali. Place tribalisme zali, je ne suis pas là. Nous déconnons moi aussi. Nous avons vérité. Place tribalisme. Pendant Ngongoy, baluba pe bazozela. Que tourne à biso fo muluba, baluba bazozela. Ba tete la pe bazozela. Ba kombo balobi biso pe donc faisonga. Ba tabandu balobi biso pe. Tribalisme. Landa na ba partango tout, landa na ba combattant tout, landa tout et ça ba bloc na ba bloc. Ya ba tribalisme. Nano amour social ya bomoko nzambe zati. Nzamba otala biso. Ndeko nanga na zo vérité. Okokiko choko ofinga finga. Choko loba no loba. Menangi conscience. Conscience. Na eko répondre bandekoyo. Balobi bako telemela ba pasteur. Tous les pasteurs. Toko telemela bango. Ba pasteur ba uta poto. Ba une église na poto. Na église wana tokolanda. Ndeko nanga combattant. Et ça n'a pas betel kamolobi. Mais tout n'a volonté nzambe. Tout n'a volonté nzambe. Pour les salis est individuel. Et ça n'a pas betel. On y a telemela ni soit nzambe. On y a telemela nzambe. Et ça n'a pas betel. Balobi a ça jaloux. Un peu méchant. Mais là en colère. Après ça sera grâce à Gobongo Natika. Mais ceux qui ont continué, balobi a qui Satan na kanda nzambe. Ma abolingo. Dieu nous telle la musala nzambe. Courage. Combattant. Courage. Mais nga la promettre moni longi nanga. Na ana droit ko bengi sa pasteur tona lingi. Pona Yesu na ntimana kufa.
Na obunda vrai combat. Na promettre yo tous les combattants. Na pasteur tout out Afrique, Amérique, Asie, Irak, à une église nanga. Par côté ya Yesu azala bomoy. Bomanga vraiment. Un combattant. Na otleka na partout. Na oleka partout. Na Belgique, na France, na Amérique. Na otambula partout. Bomang de kono congolais. Na promettre yo. Ceux qui ont dit ça, tous les pasteurs. Boma bisokaka. Moutali bosonga. Boma. Pona Yesu. Mais ce qu'on a vrai combattant. Ce qu'on a vrai politicien. N'a-t-on un défi. N'a-t-on défi. Tous les combattants. Eux, c'est la nationalité. Eux, c'est la Mukanda. Eux, c'est en Europe. En Amérique. En Asie. En Océanie. Tout mon peuple était en Afrique. Pas mon peuple congolais va souffrir pour rien. Bisse toi na makas. Toi na moi santé. Tozo lia moi bien. Moi social les alliés. Moi salaire et alliés. Moi mukanda forme mes alliés. Ce peu mundu qui somba. Ce qui ni. Tozo qui sera mundele mikanda na ye. Toki takini. Ngana après numéro 1 nandimi. Toki takini. Toki no kufanzela moko na ba peuple o ba onyokwama. Tozela te bango kuna ba libérer bango biso to ba dozonga ba combattre ba ndotsa makelele ba zongi po Congo ya liberté. To libérer Congo biso nyonso ensemble. Soko nous vrai combattant. Pour Rambo abundaka na musika te. Un vrai Rambo abundaka na kacha terrain. Vrai politicien za na poto ozoluka changement. Tozong sa mikanda to kitakini. Vrai diaspora ozoluka changement na kin. Tozong sa mikanda na bana na biso ni to kita to que le délivrer Congo. Ceux qui vont voter to tiko ko sa ba peuple pe bana nzambe o bazonyo kwama. To lukande dialogue. To lukande ngini Congo ko bonga na kimia. Sama kiletanga. Po Congo aboyi makilete nzamba aboyi makiletanga na Congo. Na ko prouver yo, na ko prouver ti le tala vidéo yo. Na pe oyebinga bien. Ti Congo ko za libérer. Obanotala kaka na biso Congo jamais ko za libérer na makila eta que l'homme de Dieu na tombolo maboko ngana lela kabutu na moi pona Congo na jena ka pona Congo na veya ka pona Congo na lia mbongo ya ni politicien na lia ni mbongo combattant na lia ni mbongo mutu mais na lela pona mabelonga na botama bakoko nanga nzamba ko libérer Congo sans makila oyo ndaza na buzoba amdoko faliwa na benga ngoli wandeni ya libabos wazana zoba liwa libabos pekeboke lifelo soko za zoba na bitumbo ya Congo obando kufa liwa libabos poke lifelo me bato ba maele ba sage ba hotela makambo ya Congo na sagesse pe Congo ko za libérer kalate na ndima kila nini pe mungunya ko ya Afrique mungunya Congo asa yebike les vrais africains les vrais congolais basi ba yebi Congo to olia su mingite pe ba olia su mingite et donc on dit bazonga ba préparer bana na biso pe ba biso ba génération fouti mungunya Congo azonga préparer des bana na biso pour un jour amema bango sous en Afrique akende ko yiba sima bana na biso ndazo préparer ceux qui te télémite to na ba combat moko makasi il faut te entraîner yo so mona ozana poto zo boya même mona na lo ba lingala obi lingala lanja ba voyou o le besoin combattant oza politicien ozo boya mona na lo ba lingala Belge tango yaki na kacha po ya Congo ayiba kio na monoko nini ayibi na kiwalo flamand na ki hollandais akwa ke lo fo français baziki wina ki hollandais bache pa yiba yo yawa ozobo ya mwana na lo balingala ozopesa mwana no beta la tour na Afrique ozobo lingate bana no baye ba Congo baye ba Afrique Congo la muka na vrai combat spirituel pe ya nzambe pe kobosa na te nyonso to salaka ifuta makana se lifelo
eza réel. Bokonja likolo eza pe réel. Eza na choix na yo. Olingi lifelo, ok lifelo. Olingi lola, ok lola. Eza na choix na yo. Nzamba batela yo. Nzamba pambola yo. Na komi na suka. Ndeko na nga mwasi. Ndeko na nga mobali. Réveille-toi, toi qui dors. Peuple africain. Peuple congolais. Africain ça ndeko a ennemi na yote. Rwandais a ennemi na yote. Ouganda a ennemi na yote. Angolais a ennemi na yote. Congo Brazzaville a ennemi na yote. Ennemi a un système à diviser pour bien régner. Mais ce mukolo bana na yope ce secret moko avant Nzamba intervenir na bana Israël bango tu bakoma ki voix moko. Bango tu bakomi na ngongo moko, bakomi moko kolela na bango komi na Nzambe po bakomi union, babi Nzambe trop c'est trop yo que la besoin mao. Nzamba comprendre. Abi bakomi na amour, c'est ko temps koki Moïse que do libérer. Mais tant que nous avons division, nous avons besoin de Égypte, nous avons besoin de Égypte, nous avons besoin de Boy, nous avons besoin de Nzambe, Nzambe hôtel bango. Mais nous avons tika ki tout, comme il voit moko, Nzambe ko libérer Égypte, Israël. Et là quand c'est le peuple africain, et là quand c'est le peuple congolais, to comme voix moko. Bon moko na solo, na amour, na vérité, na sincérité, pas ça ndeko na yo eza ya yo. Ndeko na za na nzala. Et ça le quoi yom toi nanzala. Ndeko na za na problème, ça le quoi problème na yo. Bitumba ndeko na yo ça le quoi ya yo. Na unité na amour, mungongo Nzambe ko kita. Ana posa ko tinda ba marche te. Ba sai na Nzambe te. Nzambe yemo ko kita. Akopo na peka mutu moko a libérer mboka. Nzamba batela biso. Nakobo na ngana suka. Merci le roi des rois. Merci Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob. Papa, merci pour la grâce. Merci pour la faveur, opportunité. Saint-Esprit de Dieu. Nous avons libéré le message au Tchena Kachinanga. Kokisa le reste, papa. Pour yo lobi maloba na yo bimakate sans et ça la fait. Tikate maloba oi. Ekota continent moko na moko. Ekota na ndaku moko na moko. Pena motema moko na moko. Sokeza maloba utina lola. Convaincre mitema bato bakoyo kango. Tikate amour na yo, pardon na yo bolingo na yo demere na kati na biso. Tikate volonté na yo kokisa ba pona Afrique, pona Europe, Amérique, Asie, Océanie. Longola ba discrimination. Longola ba racisme. Longola ba tribalisme. Tikate unité amour na bolingo na yo demere ferme na kati na biso au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. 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 Nzamba pambola yo, nzamba batela ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, message na kina nga ngwana. Soki message na nge beti so libaku, ngate na lobi Nzambe. Mais soki otali personnage ya Gabriel Pasteur, limbisanga, pongate, na memi parole. Tout na pesi na ba verset, vérifier. Nzamba pambola yo, abatela yo, soki na message na memango. Ciao, ciao, ciao.